ça n'est que héritier qui n'est pas héritier de l'homme qui est. Donc tout le banatan normal héritier de l'homme qui est. Et là on est à moukier moulay na couleur non est marron à chocolat pardon couleur nena on est aux abetebi n'héritier zalaka. So ça ba sentiment n'enda comme arabiso no sonde aux abeda toyebi. Ata na linga teni na zabe nebi kaso na sale héritier mo mukebwe da kendaka. Donc des abwe héritier please. Yo bimana ba fiyo na biso peto yo ka basango no ya mabe. Héritier boy. Mais il n'a pas vidéo non presque au troisième vidéo non Nathalie n'a pas fait au se protéger à thé. Catholique au dobiki liso souane. Héritier n'a pas faux bagé. On est à bagé né au moins des abazas studio. Héritier ava bimisa moi alinga bimisa clip alinga bimisa bord babe ngoni. Alinga bimisa album bord. Bonne vidéo to moni bord. Yo moni tenga moni nyoso. Yo moni bonne vidéo. Eh, nakola se même ne téléphone nga. Donc ça linga misa album ne fois c'est lo moya bongo. Au moni première vidéo ne mo ba uta ko sala album ne pe e bimaka o utolikana o. Ya ndema retirada. Héritier ça la film à prono donc yango ba comme bengi ba sala les même na bani na français que azana ni mettre à prono. Donc tout rôle soit ça style linga bimisa ba 1000 âges 1000 démons. 1000 âges 1000 démons dans 1000 âges 1000 démons yé moko non démon numéro 1 te ba bêtise au sala donc ça les sous pronom wansko ba ko sabiso héritier te pour na koti na page héritier ya nini o ya Instagram na héritier yé moko mutapibi yango. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Mais ce que ba lo belona ndenga mabe po comme il mesani po so to moni sum takale héritier tout auto kamwate. Mais ça il a là. En plus, sorry. Pardon, c'est quand Jeanette. Nasongera non. Obi boy. Turo yo seki to mone ki mtakala héritier toi. To kama bisote. To kama te to yebi na sonde zala. Sko elo ngesa ngapa seza. Yebi na zala. Oh, boyo mo ngote. Vraiment, merci pour demander vraiment partout pour d'aller voir ce bel émission. Pour laisser la vraiment. Merci. Eh, pour toi bien nous sommes dans des années. Nani dans des années couleur, na taille, na grandeur. Nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Bienvenue fidèles téléspectateurs, vous qui êtes en train de nous suivre partout dans le monde sur www.kinyabanakin. Vous êtes tellement nombreux pour suivre cette belle émission présentée par votre humble serviteur Erzumbayo, journaliste à l'équipe Bangona 1. Le lot beta masolo oyo ezosala panique ezosala mawa ezosala soni mingi ya héritier Watanabe. Héritier Watanabe vraiment toyambi pe parmi bandeko ya mwana mwasi wana pe oyo héritier a filmé qui est tous en a kata plateau toko présenter bino yé vraiment pour mona famille wana kanda oyo basana ngo peto laksa bino ndenge ba kenda ki tina justice ndenge ba porter héritier plainte pona vidéo wana pona asambwisi mwana na bango aza marié mwana na bango azala ka epai na ye vraiment eza se ba sentiment nini selo bango le rôle la kindo kitini avant de recevoir ba invité na ngai pe ba concert na ngai vraiment na pe simbote epai ya jusqu'à Masuku Karabanke na pe simbote pas Samuel Tabia la Grand Jésus. Pourquoi pas, hein? Maître Ramsès Kilo à Djobour, na moni susu na musika vraiment, na bandeko nyonso oyo balingaka Erzumba vraiment, na sengi réalisateur na biso déjà a fungola la biso poete to yamba moko na moko poto derkotike makambo oyo ezo sala mawape soni na ba leader na biso vraiment. C'est Erzumba yo journaliste à l'équipe on a. Bonjour maman. Bonjour. Bonjour. Bien. Vous se présentez à Batunion sur Bolanda, vraiment, dans une décision. Oui, il y a une décision pour héritier Watanabe. Vraiment, on a publié, on a vraiment un pixel, on a vraiment, et ça n'a vraiment pas ce qu'il y a qui, voice, on a vraiment un voice, ok, grand tiers, vraiment, il y a vraiment les petites naïs. Donc ça a vraiment bien été à degré mort sur la tête arabe sur famille. Quand on a boqué bino, voice, on a tout bon mon vidéo en tant que bino famille, en tant que yo bozala ranana vraiment au santé qui on. Ah, na santé qui ont bien été, na santé qui ont vraiment bien été. En plus, pe héritier avant mutumo pe habité à non zoba, Zoba. Oui, à non maël été.
Ah non, mais elle était. Donc, en plus, il a qui s'anime. Mon élo a celle là qui carrière n'est des communes à Souka. Et le bon route de la route, c'est un peu publié, mais il y a Bouzoba, bon carrière, route Mati, succès, Mati de Soumakasi. Et non, non, font chanter. Ah non, non, poka, ça non, non, poka, depuis Wenge, ou Atana Bewana, ça non, non, poka. Voilà, quel est ma ben, non, pas ouera. Eh ben, on tient à panzokesa ouera. Alinga panzokesa ouera. Ndazarana, non, non, poka. De célébrer bien, donc, ah, bah, des ça, bana basi. C'est Ritiana na eso ndeni. Si ba sali Ritiana na yoana. Bon, est-ce que yo ko se plano? Biso famille tant que famille to sepeli na ngata mukete. Est-ce que nalingi ba meloman bolanda biso ba yeba ke soki Naomi aza marié ou aza marié? Oui, Naomi aza marié, vraiment aza marié. To ebité so eloni ne sala qui est donc asala ba bloko wana mais eza vraiment ndenge na été ne batumsu ba ozwela e eza vraiment ndenge na été moni mutumsu a ebi été mais ozwela na façon wana nde to ebi oya biso aza bongo ti donc. OK, merci beaucoup nozongela yo vraiment lisusu vraiment ya boni. Bien Zoom les grands journalistes à l'équipe on a donc on a ndé makambu na ndé wana ezobangisa batu wana bangisa batu vraiment. Kasi pozo yana ezana puissance moko tomba journaliste musuba yo kango ba kota madusu babela malade posene non ça va mais nena kande pour mon papa nous dirons bercer hérité Watanabe oroko bercer te oroko chanzolo te oroko kumise te hérité na ba faux bagé wani za bajene omone za baza studio hérité ava bimisa moi alinga bimisa clip alinga bimisa bord babenga ngoni alinga bimisa album bord bona video to moni bord ekas yo moni te nga moni nyoso yo moni bona video nakola sama mna téléphone nga donc ça alinga bimisa album ne fois c'est lo moya bongo omoni première vidéo na emo ba uta ko sala album ne pe e bimaka oya utolikana ya ndema retirada hérité ça la film à prono donc yango ba comme bengi ba salele même na bani na français que azana ni mettre à prono donc tout rôle soit ça studio nga bimisa ba 1000 âge 1000 démons 1000 âge 1000 démons dans 1000 âge 1000 démons yemo kono démon numéro était ba bêtise au sala donc ça les sous prono wansko ba ko ça biso hérité te pour nga na koti na page hérité ya nini oya ya Instagram na ye hérité yemo ko mutapibi yango donc bati ko ça ba to eza fan et au téléphone na somi soki iPhone Z6 soki ni lo abi fanatique soki muto azwaki nde akoti atemi archi faux lokuta eza na page ya hérité yemo ko bati ko ça batu donc hérité azana ba sale G azana ba sale comportement et puis tout le bosso à sala film à prono balobaka bien hérité azana téléphone nemo be ya tablette tous les filles non soye bimarana bango asala bango ba film prono atangu yo sala bango ko moi sine oya salani na ndako ayoka ndeni do bino botaka bango be ticket azana ndaku otie na ndako sala ba bêtise libanda tandis que moi si yo bimine wana pe azana mobile ni na ndako basi no soyo bimana bango bazana mibali na bango eza pona ko Jeunesse balobi bakati yote balobi mwana mwasi wana mobali nae azandeko ya mama Olivia so oui azandeko mama Olivia aza ndeko ya mama ne bakuze te leki ya mama Olive Lembe première dame mobali wana Naomi mobala Naomi aza leki ya mama Olive Lembe toyokaka ne makambo eza bongo aza ex mama présidente na biso petit frère na ye aza baza bakuze te mais leki na ye ne moi mobile ne moi sala lo bateke na oyeba te ni ne salinga oyebi conscience no monde ezana bobimane hérité ozaka mwasi na ye en plus na bavoisi msolo ba hérité alobaki akosambwisa ngai do yo monde oza au courant toyebaki ke hérité alobaki aprometa ke mpe aréalisa kokisi yango hérité asalango na volonté na ye akokoloba te ke batelefone nasombaki bachange nga to mpe nini po hérité ntango na video wana nde tomoni hérité abendi ye ntango baopase systématique baosala eloko hérité alinga mingi eloko to bosala alela hérité alela taka ndenge oyesa mwasi bébé dis-moi que tu m'aimes hérité papa nini kaka ngana mafuta mobile na mwasi na mpe sincère abeli mafuta moko ya merci naosongelo vraiment naosongelo babie misoyo eza suka
et ça m'a foutu qui n'a pas la kin avec Erazumemba vraiment argent bola. Argent bola leader, le leader wana argent bola mongo zala ngo vraiment ça la mama bien ndeko mwana mwasi ndeko na yo tango tali ndeko nazo mata punda punda na pe bazusu ba biblia ngo za bilengi na bango to tika ka za bitu moni problème ezani héritier pona ngai héritier tika no musique akoma no sane pono pona nga pona yo atika musique akoma no sane porno atika musique ba do sane film a porno po enonu ayaka no na tembe bi banje moto no mana kala moto na tembe akoyaki na se moni aya no na batembe koyemba no ba likolo no ba organe aya no ba de yo kende no ntembo na epende kangata ndiba tegi malele kangata malele wana zaka yangiama Olanda mupepe yangiama moto na tembe o tembe muziki no okukate okuka no yemba no nute alika basi ano na mpokanda zalana ano na mpoka na alinga bebisa groupe bata yangia mesimba te ana mpoka ana balolendo no ya na jobura ba kasira yo ayebi no yemba na te mais na jobu bino mimboza aki wana bo belela rite moto na tembe bo misolo baloba ebi tunanga ni groupe de no organisation te premier groupe na mona na mokili oye kabwane première carrière na groupe mo panzani ba musicien ba kimi ba animateur ba kimi ba tutu ba kimi o sentir groupe mo non ye mo no organiser te ano faux chanteur aya no na jobu awa nanu donc koyemba no mabe ne pa kinda ana jobu ka beta pe ba sala bia beta ba sala minene nango kotaki wa batu na baondi ba kumisa me nga mona na ngelote. Ok, tous les vraiment, ça qui n'y a pas qui vraiment, ça passe vraiment. Comme on a tenu tous ces cas, ne tout le baboy, pote, sœur nabiswana, azape na famille nae, azape na baleki, tobayaya, vraiment comme on a publié nzoto ya moi na moi si bon vraiment et panza na mokimbo bimba. Ça quelle humiliation. Héritier vraiment bandeko tout ba musicien au bossa bongo vraiment eza passi beau conseil moi na mai vraiment tout comme déjà moi que j'étais déjà vers il y a fait émission na biso par rapport moi message na ba leader pena ba misenyo so po lo connaître kako ba journaliste internet o ba journaliste nini to mona ba papi moma to mona ba nani ba porter parole ba maison mais ba pi Roger ba sali et ba sala biloko na lelo est tombé et pas héritier comme pour héritier yango ne ba tu ba telemeli yango ba telemeli makasi mais ba papi moma ba sala yango ba te bele ba sala yango héritier ne bo telemeli yango ba maman bo sangani vraiment oningo ya ke po bolinga héritier te basala ngonde ni mon président Yannick Wenge héritier sala ngonde ni Erzum héritier zamba liboso te ba papi mboma to ko comprendre pas papi mboma tindela mutu nde a publier ye mais héritier ezaye moko za troisième fois so ezala mba liboso to ngato elinga bat balnga ba lobelo mais na bandenge mo boy vraiment pardon, non. Tu connais ça, ma boy. Tu connais ça, ma boy, vraiment. Non, Maman, la ma réaction à propos de la vidéo. Et là, on enseigne à Bandiko na biso basi ba keba na leader wa prono. Elonga na iso bandeko na biso basi bandeko bokeba na leader a prono bokeba na ye pour la minute oyo si c'était monsieur ezate ba générique esimba te banzembo esimba te ye mo faux chanteur donc il a que ça na sima wenge Hollande lokango aki na sima ando fula mane na sima ya po babi vidéo wana soki otali ngo kamba moko mifanyeri ati elo te elo héritier za munene te ani loko monina te mo sa ne loko héritier ki na te po héritier zelo mkie donc to bana ta normal héritier zelo mkie elo neza mkie mulai na couleur no ngeza marron a chocolat pardon couleur nena onde to za beto yebi nde héritier zalaka so za ba sentiment na enda ko marabiso no sonde to za be da to yebi ata na walinga tene na za be ka so na sali héritier mo mkebwe da kendaka donc nde za bo héritier please yo bimana ba fiyo na biso beto yoka ba sango no ya mabe
héritier boy mais na ba vidéo non presque oh troisième vidéo na Nathalie na ba fi o se protéger até o kendaka bongo o panza ne azola ta prudence te azaka ake mobimbaka ala ta capote te na ba vidéo na nyonso pe conseil ko pesa pe ba leader conseil na ba leader nyonso tout eza pe ba fine so boza ba complexer tango bimana muto yo kala ba loba non héritier za sida tango yo ka déjà sida tango bimano se poser vite oza posa yo memani na foyer na o na bat nyonso te héritier bimana héritier sida za ba tourner ba raisonner héritier za sida te muta sida azo vivre kaka banda ba loba héritier za na sida soki na 98 soki na nini ya obi ke muta sida so se protéger ako vanda tati santa na nenge héritier sida si ete ke muta sida ka kufa mamoko muta sida bande ko baolanda nga muta sida soki a se protéger le ngoli non stress aolia bien aza bien aolanda pe ba kisne normal ako na yo muta za sida te tamso ko kufa liboso ya ko tika. Ok, merci beaucoup vraiment. Tokomi vraiment la souka ya émission na biso botaga émission ndenge zaki elengi boy vraiment na bandeko nanga vraiment to saki wana vraiment po to panzanteke le bese pota lo baka moi mot de la fin vente moi ba staff po yobika le kamusinga obika héritier na mona ke pa boy mais na yo mona bimisa miso quoi obi tangu nani jiba embaka ntembo ya fa congolais obe anzema ngo lo fra congolais miss wana bimisa na studio mais ce que héritier bimisa ngo pourquoi pas abimisa miss wana tango yemba po akoma ati. Ok, merci beaucoup maman. Moi staff au vente ba staff na ko pesa bandeko na biso basi surtout bandeko basi ba ser na biso ba ke ba vitesse pona libanga surtout mingi pona ba ser na biso batalaka omo senti hôtel pe mutongo pe boy babo mata muinda dans singa bandeko bayaya batoko ba héritier wana à part héritier nanu ba star nyonso tuka oke obimane boma na muinda ta ofingo pecho na moya ke boma muinda po ya makwanta nzima na yo ko bi avant ça assisté bomaka muinda ngaka na epesa bandeko na biso bayana biso po ba yoka te. Ok, merci beaucoup vente toka bwana vraiment ana moni vient nga de Blaison Muzila Sarah Mavunga sœur nanga vraiment na pesi ba gros bisous balobi double boss argent bola Kimberly baba katanga vient nga donc à regretter qui fort makambo baba katanga vient nga babi présent Kisho vient nga de Charles Iskaza na pesi ba salam Charlène Adamuke Elvis Adamuke donc major Elvis Adamuke na pesi ba mote na ngebele na bosante par jour je reste les par jour niveau likolo to memoka na Congo Channel Sud. Ok, merci beaucoup vraiment. Tout ce pays makazi vraiment. C'est nanga vente ba staff moment de la fin vente ba staff pour to kabwana vraiment. Katata mutu tinda ta photo babi bokata mutu boki conseil bébé nam sa pesi tout à l'heure soro sa makamwana faut oza déjà muto yebi osala déjà oza la moi carrière oza la moi oza na bandenge mombo ngakutu ndena za bata bébé na esinga photo no kata mutu non tia bongo te bo sala ngonde ni po so na kati mutu te kita ba ta star na bon jeunesse TV ye wana don salon te un zoom fo roza mayele ko kata mutu fo ko kata mutu dans la pesi batonio so balingara jeunesse TV bambote ben na pesi président G5 5e génération bambote je reste boss live mon papouche yo so na bosani yo c'est que na kufa so sa do da mon président Papi Kader et c'est qu'on a dit depuis Paris bambote belé Wilfried Diogo président Mohamed Lola yonde makamba bambote sika bozali. Ok, merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin de cette belle émission. Na Kinya Banakin, de Sarabinoka, vous s'abonner massivement na Kinya Banakin pour se vous s'abonner, vous pouvez sur ma cassi, tout ça la sous émission na bisovma. Merci Nabino Vuma, Bande Onanga, tout ça qui Nabino Vuma, tout ça qui ensemble vraiment na pesi. Merci beaucoup na Argent Bola, double boss, vraiment on est ensemble avec Nabi Argent Bola à Paris, vraiment la pesi mbote à Sali Boulot la Brésil, si vous avez na Paris là, Teddy Lumbu na Paris, vraiment na pesi mbote Dixon Chungu, sans oublier Masalangai Mike Chungu. Na kata Paris pe lisusu na pesi Masalangai Yannick Wenge, na bandeko nyonso oyo balingara sans oublier vraiment le président Papi Kabangu, Papi Sarkozy, président à INC, Nakatia, Johannesburg. Restez toujours branchés sur Kinyabanakin, vous ne serez pas déçus. Bye bye.
À la prochaine. Betoke bakaka diboku yae ngende obika place ba mesonika abonné ba fanatique papa maswaku batu balingaka ngai bokende kusabonné okutala chaîne moko ba mesonika